Kimia na Nkolo Yesu Masiya. Nazocontinuer kaka batémoignage na part ya Nzambe. Tokobomba monene na Nzambe te, il faut kaka tocontinuer koloba mpo epesa bato makasi, mpo témoignage epesaka bato makasi. Makambo oyo Nzambe asali na ndenge ya bosolo le moto mosusu azoyoka yango mpe alekaki na banzela oyo prophète azoleka, na bapaso nyonso ngai azoleka, ekosunga mpo na lobi. Yango wana il faut tolobaka, mpo eza na bato ebele baza na bamikakatano, bato ebele bazoleka na baflisan. En tout cas, tokoki kobomba monene na Nzambe te, mpo makambo oyo ekopesa bato makasi, ekopesa bato kondima, ekokolisa mpe bato na kondima. Yango wana Nzambe moto apermettaki nasolola na bino, nabomba eloko te. Yango wana nazoyebisa bino nyonso oyo nalekana nango, na oyo na pasi na ya bisengo. Yango nazokoyebisa bino, bapeuple ya Nzambe. Nazocontinuer kaka batémoignage na biso na part ya Nzambe. Nazongi lisusu na ndako oyo nakenda kokota ya sika. Mwana mwasi wana oyo alobaki na nga kokabela nga bandako aye kosenga nga document ya kolo ndako, mpo alobaki na ngai bandako wana kuna comme eza monene, nakozala isolé mpo bato baza te, il faut nazala na mutu oyo ngai nasepeli nakabela mpe appartement moko. Alors namonaki garçon wana, moto ya kobimisa nga bisika ya pasi, bisika ya babitumba. Yango wana nabaki non, nakabela ye mpe appartement moko. Garçon wana mpe asalisi badocument na ye ndenge fi wana apesaki. Topesi la, topesi. Nabeteli pasteur ya église ya prophète, nayebisi ye eza na fille moko boye azolinga kabela nga bandako. Mbala moko pasteur wana abeteli prophète lisolo kaka ndenge ezalaki. Nga notambola na groupe na nga, tokende église, tomona prophète abandi koattaquer nga na kati ya Bible: "Bokeba, awa na église banganga bazali, il faut boyokaka kaka ngai, bokoki koyoka motu mosusu te, il faut bosala attention, bato mosusu bayakaka na église awa baza banganga, bokeba." Prophète abandi koloba, abandi koloba, anzoloba. Nga tali, mais prophète ya Nzambe abimi libanda, diable akoma utiliser ye na tali ya Nzambe, diable akoma utiliser ye. Prophète abandi kofinga nga, abandi kofinga, ndofinga nga. Nde nazongaki na ndako, nazalaki na souci makasi, nazalaki na souci makasi. Nabondelaki Nzambe mpo na humiliation oyo prophète attaquaki ngai devant l'église. Nazosuka awa mpona lelo, tozocontinuer kaka.